voulez avoir les informations socio-culturelles chez Stone TV, abonnez-vous, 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 abonnez-vous. Si vous voulez avoir les informations socio-culturelles chez Stone TV, abonnez-vous, abonnez-vous. Si vous voulez avoir les informations socio-culturelles chez Stone TV. Hello la famille, si vous voulez avoir les informations socio-culturelles, restez ici chez Stone TV. Stone TV, les meilleurs de meilleurs. C'est bien moi, votre artiste Landry Schengen, Rémi Kovodor, Alberto Kalele, le meilleur du moment. Check. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Salut, salut, salut. Là, c'est Arlene Moko, je suis là. Juste pour vous dire que abonnez-vous, maxi vraiment. Stone, Stone, Stone TV nde makambo. Balobi bokota, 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 boke. Bomoni so bokeka ngonga mo ezalaka wana, obeti tak et puis na miposko eza bien. Makambo na biso nyonso ekitelaka yo, okitango so tan ti epelelo boye ekitili wana. Os'abonner vraiment, makambo ya bien eza, bagag, bafilm ya bien, bato ya bien bokuta bango wana. Donc so olingi omonanga mingimingi, zalazala wana paston, omonanga. Je vous aime tellement, abonnez-vous. Eh, bana Kinshasa, bana monde entier, bana poto surtout, abonnez-vous na Stone TV. Bokozwa biloko ya kitoko oyo ekoki kosepelisa yo na famille no mobimba, mpona Stone TV ezalaka biloko ya kitoko mpe elengi. Vous massivement na Stone TV, ndeko ya Stone TV. Stone TV, makambo yango eye. Bos'abonner bino nyonso mpo massivement, mpo makambo epesami na Gesho Rocambole Abu Dhabi aza na bino. Abonnez-vous, abonnez-vous, Stone TV, makambo eza ya koyinda. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Stone TV, hein. Babi na Stone TV, bagag, batélé réalité, baémission yaka fu, hein. Eloko nasengi bino, zwa mosapi, osala makambo nyonso, tia place bakomi s'abonner. Ntango osisa na s'abonner, omona cloche ya notification, tout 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 ebanda okota na Stone TV, okobanda kozwa. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Antenne. Stone TV, Stone TV, Stone TV, cela veut dire tos'abonner na site na biso Stone TV. Nayebi déjà ke bosepela déjà na bathéâtre ya Q, bathéâtre ya Q makasi, bolingaka bongo te. Stone TV na biso yango wana. Tos'abonner kaka nde tomesana kos'abonner. Biso déjà toza na kati ya Stone TV. Moto alingaka mosantu nga mpe aka ndolelaka ma ya miso bomona likolo. Stone TV, yo bongo na biso. Hey, yo bongo bathéâtre ya Q. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Salut, salut, salut. Là, c'est Arlene Moko, donc je suis là. Juste pour vous dire que abonnez-vous maxi vraiment. Stone, Stone, Stone TV nde makambo. Balobi bokota, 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 boke. Bomoni so bokeka ngonga mo ezalaka wana, obeti tak et puis na miposko eza bien. Makambo na biso nyonso ekitelaka yo, okitango so tan ti epelelo boye ekitili wana. Os'abonner vraiment, makambo ya bien eza, bagag, bafilm ya bien, bato ya bien bokuta bango wana. Donc so olingi omonanga mingimingi, zalazala wana paston, omonanga. Je vous aime tellement, abonnez-vous. C'est Pierrot Ndombasi, Tonton Loulou et Jim Murphy du Congo, l'homme à plusieurs faces, Bilongi Ebele. Abonnez-vous massivement à Stone TV. Je dis bien Stone TV. Soki oza libanda, ocomprendre te mambo eleka na kati. Kokota na kati, cloche wana, niata yango, kota na kati ya monde, comprendre, parce que vitesse eza makasi. Je le confirme, nalobaka pamba te. So nakolobaka seke ça va péter, je vous dis, avec Stone TV, moto moto moto, check. Eh, bana Kinshasa, bana monde entier, bana poto surtout, abonnez-vous na Stone TV. Bokozwa biloko ya kitoko oyo ekoki kosepelisa yo na famille no mobimba, mpona Stone TV ezalaka biloko ya kitoko mpe elengi. Si vous voulez avoir les informations socio-culturelles, Eh, bana Kinshasa, bana monde entier, Vous massivement. C'est Pierrot Ndombasi, Tonton Loulou et Jim Murphy du Congo, l'homme à plusieurs faces. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Salut, salut, salut. Bilongi Ebele. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Stone TV. Hein. Stone TV. Stone TV. Stone TV. Cela veut dire to s'abonner. Bana poto surtout. Nous sommes c'est pour ça la makambo nyonso tia place bakomi s'abonner. Abonnez-vous na Stone TV. Je dis bien Stone TV. Kozwa biloko ya kitoko. Bagag ba télé réalité. Théâtre ya Q. Ba théâtre ya Q makasi. Émission yaka oyo ekoki kosepelisa yo na famille no mobimba. Bolingaka bango te. Hello la famille, si vous voulez avoir les informations socioculturelles, restez ici chez Stone TV. Stone TV, les meilleurs de meilleurs. Vous massivement na Stone TV, ndeko Stone TV, Stone TV makambo yango eye. Bosabone bino nyonso mpo massivement mpo makambo epesami na Gesho Rocambole Abu Dhabi. Aza na bino, abonnez-vous. Abonnez-vous Stone TV makambo eza ya koyinda. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na Stone TV. Hein. Babi na Stone TV, bagag, ba télé réalité, ba émission yakafu. Hein. Eloko nasengi bino zwa mosapi osala makambo nyonso tia place bakomi s'abonner. Ntango osisa na s'abonner, omona cloche ya notification. Tout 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 ebanda okota na Stone TV, okobanda kozwa. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Antenne. Stone TV. Stone TV. Stone TV. Cela veut dire to s'abonner na site na biso Stone TV. Nayebi déjà ke bosepela déjà na ba théâtre ya Q. Ba théâtre ya Q makasi. Bolingaka bango te. Stone TV na biso yango wana to s'abonner kaka nde tomesana ko s'abonner. Biso déjà toza na kati ya Stone TV. Moto alinga mosantu nga mpe aka ndolelaka ma ya miso bongo na likolo. Stone TV yo bongo na biso. Eh, yo bongo ba théâtre Q. Eh, bana Kinshasa, bana monde entier, bana poto surtout. Abonnez-vous na Stone TV, bokozwa biloko ya kitoko oyo ekoki kosepelisa yo na famille no mobimba. Mpo na Stone TV ezalaka biloko ya kitoko mpe elengi.